nakata kurang kutana nate, toroba nate, babi balik nakata nakata paras paruman nate, kutana nate. Ilama na papa macam lelo alubi, batumi balik lelo suku lelo bersenggan moni misi, mampu ni misi moni nate. Datang takata importe ye pe moni misa ye de, naya mampu lelo, kubana lelo. Papa macam muda lebih nate. Batu nyoso tu zana karakter wana, kuto zana ikambo wana. Tosi ni sayango, papa temu kilio tu pani juu ya kumi nuko la mai. Lelo yoyo lebi kanga na tata toyo karasuzi na muri ni sayi tini juu. Nana penda na juu zoma hivi sio kuna na juu tibi na na tato na kama ni nini na mofili zaidi. Me esengoni ni kuzala na moto, soki alongi mo kili mo bimba me a perdre âme na ye. Yangwana papa lobi to wela oya likolo nyo se ko pesa me la biso de surcroît yangwana ngai na yo kimbangiste to yeba ke toza na 4e génération yangwana vraiment e pa itozali to longola to longwana kati to limbisana okoki na yo ko zala mondimi mais soki o limbisite nzambe ko limbisa yo te yesi yandila dio muzulu. Na komba tata mwana tata Molimo Santu ndenge na kutokoloba tout à l'heure na baye baya ki retard totanga ki na pisom 3 2 à 9 simato kota ki le temps qu'il exode 20, de 1 à 17. Si nous avons dit que nous Matthieu 6, Matthieu 6, 14, 15. Donc, on peut toujours le temps où nous avons tout le temps dans la Bible, donc on a ici quand on peut tout le temps dans la Bible. Ce qui est aujourd'hui est Angeli et Zali Boye. Je me sens tout au bon de là. Na komba tata mwana, tata Molimo Santu, tata Nzambe Nkolo Yesu, tata Molimo Santu. Papa, tozong si matondo, bulingone kwe mawanwe za mnene. Papa, utakala yo kusala kana katina batu. Pe, papa, utakala yo okulakisaka biso miracle ya tangu na tangu mikolo na mikolo. Me biso bato miye bagate. Pambate kola na kulamuka ezali aptilite. Kasi ezali ndevu kandu na mwakasi na yo tata Nzambe. O batili biso komisi biso nene ngonga oyo. Kopona ma eye nangai papa nsiangani etse na mukolo mwalelo. Kasi papa nini na koloba epai bandimi na yo. Batundi mayele ndenge na ndenge. Bayebi Bible kopana na A na Z. Ngai papa leo na koloba nini epa ebana na yo ba mayele ba docteur ya ba docteur kasi papa ndenge na utoloba to se completera kaka bongisila biso na ngai moko elongo mayemaso mangoleka lelo na mite ya peto teyana kimya kaka tosengi na molimo pe na ntoto papa kobana tango kino tango ezangi suka. Na koma tata mwana tata Molimo Santu. Amen. Na koma na tata mwana tata Molimo Santu. Totanga kina pisom. Pisom ezali nzembo. Pisom ezali banzembo. Ba pisom totangi natangwa kala. Ezalaka banzembo. Ba pisom tala koyemba on koyemba. Kasi natangu walelo yo komutoza na ba notu tena ba pisomu oyo ekuma ya mapondeli, ekuma ya ku mutu na mutu soka zana program na ye azipe pisomu na ye achina program na ye atangi. Kasi pisomu nzembo nakata lingomo na biso elingi ekoloba nini. Nzembo ezali kubondela mbalami bale. Tata Nzambe Nkolo Yesu, tata Molimo Santu. Nkolo Yesu, natango ya Bayuda.
ye abana kotambola mingi mina besobe na ba binaye ba disciple naye kotambola kotamo na esobe e bana ko inspirer makambi bele ezalaka mukolomoko nkolo Yesu na ba disciple naye batsalaka ba kilometre ebele na ba disciple naye batamboli na nzela bakeko koma place moko bo nkolo Yesu alembaki aebisi ayoki penzala aebisi baye kole naye babukela ye bambuma eza na figue oyo bandimi bakon ba disciple nkolo Yesu bakotaki na figue wana bamati likolo baluki bamoni pe bambuma te baye baebisi nkolo Yesu ko nkolo tomoni eloko moko te nkolo Yesu asiliki alakeli na nzete yango ntango ekauki batamboli bamoni nkolo Yesu amoni alembaki susu mingi bamati batamboli ba kilometre bele akomi na esika moko boye nkolo Yesu na bonzambe na ye amoni mpunda bakanga ye na se ya nzete ayebisi bango bokeni kozulanga mpunda wana boya na ye baye na mpunda batuni bango boye otozwa mpunda we papi namutatindi bino balobi nkolo Yesu mwana na nzambe mutu asindi biso tozwa mpunda nkolo Yesu azwi amati mpunda batamboli na nzela koyemba ozana mwana na Davide koyemba nzela nzela bake kokoma na esika moko bo bakekuta batata moko baza komela baza kolia batata na bagangi bana botika makelele botika koyemba mpona nini bozo deranger bato nkolo Yesu azongiseli bango ata bango soki bayembeli nga te ata mabanga ata banzete ata matite koyembelanga yango wana batata na biso bandeko réponse wana ezongi na biso bandimi ezongi na biso bakoriste nkolo Yesu alobi ata biso bandimi biso bakoriste so toyembeli ye te mabanga koyembela ye matiti koyembela ye na yango bandeko na biso biso bakoriste tokimaka barepetiso te pamba te so toteli bamouvement na biso vraiment ekondi koyemba na biso vraiment ekomi mpenza ya mawa bandeko fo toyembela tata nzambe bapasi eleki mingi na kata mokili kobondela na biso toyebi kobondela te ata na koyemba tata nzambe akosalisa biso totika kokima ba répétition papa mfuma longo papa simo kimbangu kiangani le 3 octobre fo ezala na 2018-2019 atuni bandeko na dirigeant na nkamba banani makokimaka ba répétition bandeko bandimi ke biso tokimaka répétition alobi na biso tokimaka répétition te pamba te ba répétition koyemba ezali kosambela mbala mibale papa simo kimbangu ntango azwi na ngombe lutete na mokolo oyo papa simo kimbangu azozwa bateme na ye mpe na mokolo oyo papa simo kimbangu asali libala na ye papa simo kimbangu na ngombe lutete banda ngombe lutete ntango azwi bateme mpe azwi asali libala na mama mwilu banda ngombe lutete tina nkamba nzambe koyemba nzembo azalaki koyemba ntango nyonso akoyemba nzembo wana nzembo ngo mpenza nayebi yango mpenza malamu mpenza nayebi yango me malamu mpenza te me nzembo wana bayakobenga yango ayakoyemba yango osikila Moïse nzembo wana bapapa dirigeant so bayebi yango soki boko kopesa biso nzembo wana s'il vous plaît Que así que la y fuene cuando no cuikiri baito y bito emba. Que así que la 1, 2, 3. Que así que la y fuene cuando no cuikiri casi si la yo lo. Yo vene kwa nzambi, o Yesu wa
Nzela nzela nzembo wana banal fula tinkamba yamsika nalindalana naye koyemba na koyemba esengo ya bandimi esengo ya bakorisa koyemba foto yaka ba repetition bandeko pamba te koyemba ezali ba mibale pe ba nzembo to koyemba ka ezaya biso te ezaya likolo ba mbuta na biso na ba mouvement ba zako mona pasi tango nyonso ba zako te ya biso to yo to to kokima ba repetition. Oya okuta na chorale, bozo kufuta pe sale za pe ya bisote. 4 personnes, 3 personnes. Bozo kufuta to kufuta mbongo apamba. Tulingo ya ba répétition te. Or, musala ya mundi mikoriste ezalinde koyemba bandeko. Papa Simon Kimbangu Nzambe, nalindalala baumi balena mama mwilo. Nzela nzela banang banal banang ke bato bayebi gombe matadi lutete. Gombe lutete. Ti nkamba. Papa Simon nalindalala naye. Esengwa ndenge wana ayena nkamba azili ndalala aloni yango tala etape ya lindalala temeli ndalala aloni yango lindalala ebota esala nzete ya mbila nzete ya mbila wana eumeli nzete ya mbila sima nango tange kufi ebimi nzete ya sanda sur place batu oba ebi nkamba na sima côté toilette va papa papa simongi mbanga lona ka nzetang lindala na place wana tina lelo yo nzetang sanda ezali wana na yango bande kona biso tozana etumu munene biso ba koriste ba matizona pe tozana pe na mission ebele ya makasi tala malade zingi biso nde kona yo ayo kusenga yo ko papa nga na za vraiment na pasi salisanga toyebi pe ko bondela te tozana pe na puissance ya kusilisa malade te. Tous les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Tous les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Et si ils ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire.
pona na tine tali nzembo na onoka mpula lokola mpula te tokoti na mibeko totanga ngine exode 20 exode ningolo ba kubima soki kubime zalaki kokote zalaki liboso tata nzambe alakela ka papa Abraham Bohumbu, il y a 400 ans, Namboka Mupaya, à la Clare Bohumbu Ponanini, Bambate, Tatan Zambé, Atindara Papa Abraham, Toebi du Solo Bisonioso, Akata Banyamanyo, Subiteni Mibale Mibale, Nabandeke Badaïna Kat, Papa Abraham, Akati Bandeke Banyama, Biteni Mibale Mibale, Simantan Amonindeke, Amilobi que non de kezai loko muke a okamatango abwaka ona monokale nzokande pona tata nzambe era ki bongote ezali mabe lokola alobaki katelanga nyama abiteni mibale mibale il fallait tosa papa Abraham akatindekete abwaki na nzungu nzambe na biso tata nzambe tanga moni bo alakeli ye alobi Abraham kobanda lelo okende bohumu namboka mupaya okosala 400 ans. Papa Abraham, 70 personnes, batalaka 70 personnes, libotale mubimba, 70 personnes bakota namboka bohumu. Sima ya 400 ans, 430 ans, tata nzambe atindi Moïse, akende bimisa bana Israël namboka Egypte, namboka mupaya. Papa Moïse a kéko bimisa bana Israël, bazalaka, bakota 70 personnes. Tant babimi na mboka bohum, babimi 600 000 personnes. Na 600 000 personnes au babima na mboka bohumbu, batanga ba mamate, batanga banate. 600 000 personnes au babima na mboka bohumbu, yale ki bambinga, batata minene. Donc, ba costo oyo batu oyo o batanga ki penda ke devant bitumba donc soki bitumba koyi fo balonga itumba wana 600 000 personnes ko Moïse abimisi bango na mboka ya Bohumbu le temps ba komi na montagne ya Sinai tata nzambe alobi fo na pesa bango mibeko zomi pamba tenga na zali boule bango pe bazala boule nde ya ko pesa bango mibeko zomi simanango aebisi tata nzambe aebisi Moïse pona banongi zomi na mibale 12 personnes po bakina otala mboka elaka Moïse aponi na kati ya 600 000 personnes 12 nongi bakoti na mboka po bakina mboka Kana bakina otala mboka epa bakina kovanda kokene na bango na mboka Kana na kozonga na bango na montagne Sinai basali 40 jours ezali epote ezali tellement muke ko banda monta na Sinai pona okota na Kana ezaki promo mulaite ezaki musikate mais tata nzambe a compliqué bango le source pona kotala ko ndima na bango soki vraiment baza pena ko ndima mais masa sali le bango nde bakota ki na Kana okota bakoti na Kana pona kozonga balobito pesa rapport pa ya Moïse mutatini biso baye pa Moïse bazaki na Aaron Banongi baye balobi Papa Moïse pa otindi biso na mboka elaka to komi na mboka elaka to moni mboka elaka to sepeli mboka elaka biloko nyoso za koluka na kata mukilo nyoso za na kata mboka wana makamo nyoso za kitoko na kata mboka wana kasi eloko ya pasi to moni kuna papa ezali mawa mingi batu to kuti kuna Bazali bambinga milai biso to bimi lokola mayoyo na miso na bango do to ko ko sai loko mongote to ko bunda te to ko ko bunda na batino swana te esalaki ba bana Israël passe ba lobi mais ce n'est pas possible bino batindi bino boke no kotala mboka elaka Bozoko yebisa biso ke pa bauti to kokate. Alors,
Caleb na nande kuna ye papa na bosa nikombo papa Caleb Josué na Caleb basiliki balobi mais c'est pas possible tata nzambe asali libiso miracle ndenge na ndenge à faire traverser biso mer rouge ba ennemi balandi biso po ba boma biso à traverser biso mer rouge ba makama ndenge na ndenge na nzile zalaki tata nzambe abiki si biso bino bakuti na mboka elaka pona kala likambo ya bato bokuti kuna mitema ya ba milai minene nde yango bozo kobanga eyoki suko na matoyi ya tata nzambe. Tata nzambe aye andirisi lisusu motema alakeli bango su mabe alobi kobanda lelo bokokota su mboka elaka te 600 000 personnes wana na ba mama na bana bango nyonso bakufaki na esobe kaka Josué na Caleb nde bango bakotangi na mboka elaka pamba te bango bazali na kondima na yango batata bandeko olobi ya kala olobi pe ya sika na tina mibeko na longoli mobeko moko te mibeko nyonso tata nzambe fototosalela yango fototosa yango papa mfumalongo papa de ngenda na tina ya mibeko les 10 commandements ayeko simplifie yango na biteni misato bolingo mibeko pe misala pamba te bandeko na ngai bandeko na biso nde tovandi awa mutu nyonso aza na bolingo jamais akosala moninga ne pasi nde tovandi awa soki bolingo eza na biso tokotosa mutu oyo aza na mibeko akosala pe mabe te nkolo yesu na ntango bayuda nkolo yesu na ntango bayuda azalaki kufa pe ekotangi na famille na ye kufa ekotangi na ndenge nini na tina ya convoitise ndenge na tolobaki na longoli mobeko te mobeko nyonso tofotosalelango fotobombango na tina ya zuwa me nkolo yesu alakelaka badisiple na ye wuta kala ke mikoloko ya moko na kati na bino akotekanga badisiple na ye badisiple ya nkolo yesu babudelaka papa tata nzambe nkolo yesu me ezalaka mokolo moko na tina ya lokoso jida ndenge tolobaka na lingala oyo abiso ya terre akebeta cop azalaki na posa ya mbongo ake koteka nkolo yesu ake kotrahir nkolo yesu epa ba Hérode bazwi 30 soki 30 francs na ntango wana bapesi jida mais jida na motema na ye ayebi ke mbongo ngai nazwi bakoka kosala nkolo yesu eloko mabe te pamba te nkolo yesu aza mwana na nzambe aza na makamwisa ndenge na ndenge nzoka nde likambo oyo esi etangama banda kala ke nkolo yesu bakokanga ye bakosala ye mabe akokufa na ekuruzu na tina lokoso jida ke ateki nkolo yesu bakangi nkolo yesu jida amoni nkolo yesu batie na ekuruzu jida alobi rien bakosala eloko moko te jida amoni nkolo yesu babaki na ekuruzu batie na ekuruzu na golgota jida na mutu na ye alobi non eloko moko ekosalama te jida amoni sikoyo bamoni mpenza ke likonga mpenza batubi nkolo yesu likonga na mipanzi nkolo yesu aganga père père pourquoi as-tu m'abandonné nkolo yesu asengi mai ntango ameli mai nkolo yesu akufi ah bandeko jida aluka liwa toyebi histoire biso nyonso aluka liwa akufa liwa pe yeli ye te asala tout mpo ase suicide eloko moko te eyela ye mabe ndenge moko na papa Simeon Kimbangu papa Simeon Kimbangu liwa ekoti na libota na ye papa Lontala ake kufunda papa Simeon Kimbangu kaka na tina nini na tina convoitise papa Lontala ateki papa Simeon Kimbangu papa Colomb apesi plan nyonso ya papa Simeon Kimbangu
papa Simon Gimbanga mona ona bunzambe na ye avant de si ba disciple na ye aye bisi bango tangu na nga ekoki balingi ba ya kokanga nzoto bomoni balingi ba sakana lango ba kosala nango nyoso bango balingi mena ke bisi bino oya kokwa ko supporter pasi oyo nga na komona te sikoyo oya kwa ko supporter mabe o ba kosala nga sikoyo oyo ba ko supporter te alonga ka deja libela papa Simon Gimbangu azwi mama mwilu azwi na bana ne bango misato papa Kisologele papa Dalungana papa Dangenda na mama mwilu amemi bango na ntadi ba o to yebi ntadi na nkamba ba yebi kasi mama mwilu azaka na mukumba ya 11 mois mukumba mama mwilu azaka nango akitsaka nokite azaka na mukumba ya 11 mois papa Simon Gimbangu azwi mama mwilu na bana bango misato akokutika mango na ntadi kokota na ntadi ezali ya porte te ndeto yebele yango ezali tunnel moko bakota ngo na na ko ramper olali libumu ozo ramper okoti na kati total andakisa mama mwilu na mukumba ya 11 mois bakoti na kati ko ramper na bana misato papa Simon Gimbangu tiki bango kuna papa Kisolokele telema zalaki toujours à côté à papa naé a monique moi pe atika papa naé a kendeye moko izate a tiki pe ba mama mwilu na ba papa alandiso papa Simon Gimbangu na sima mama mwilu tana ba condition mabe oko kufanda te fopo zalaka toujours a kolala ba condition ndenga ona biso moto yebi mama na mukumba ya 11 mois ayoko bota mwana kufi papa Simon Gimbangu asiliki na ndenge moko ya kusakana te papa Simon Gimbangu ayoko tala mama na bana na ntadi papa Simon Gimbangu asiliki azongi na nkamba akena ndako ya papa Luntala na tina kanda na Nzambe papa Simon Gimbangu atourna na ndako ya papa Luntala trois fois abeti ba tourner mbala moko Yami balé, yami satu. Bandeko, ndako ya papa Luntala et dindana mabele na se. Mabele e finika e mela bango. So ba yebisi ke ndako ezalaki place oko ndimate. Totali, na yango bandeko na ngai, na tina convoitise, na tina mibeko. Foto salaka mibeko nyonso tu. Totika koyinana. Totika koyinana. Natina mibeko toko tardete toleki. Totanga kina na Matthieu 6 14 à 15. Kuna mbuta Matthieu alobi nini? Ye mbuta Matthieu aza nani? Matthieu azalaka azali juif. Matthieu na nkolo Yesu bazali bandeko. Bazali mboka moko na koperning mboka na bango papa aboti papa Matthieu ezali papa Rafat mais papa Matthieu akomaka mukanda Matthieu akomi mingi te na vina ye akomaka be mukanda moko mwe mukanda oyo akomaka Matthieu akomela mpe mboka enani bandeko na ye na kata mboka na bango mboka Capernaum. A komaka mukanda pona ko laksa ete nkolo Yesu mwana nzambe to ko luka ye wana nkolo Yesu. Matthieu na nkolo Yesu baza bana Levi. Ye papa Matthieu alobi nini akomi nini? Matthieu alobi na biso ndenge na uto loba tata nzambe aza sungi. Oyo ngana bongisi nyonso yango toyoki na prière awa pa mama. Papa Matthieu alobi nini? Alobi to limbisa batu nyonso tosala na bango mabe. Pe batu o basala biso pe mabe balimbisa biso. Soki ngana limbisi mutu oyo ngana sala mabe ke mutu alimbisi ngate tata Nzambe aza na likolo
ako salisa ako limbisa pe yete. Olubi akala, olubi tolubi asika. Ndenge papa mfuma longo papa simba ukiangani ako lubagatangu nyonsu. Ya solo bandeko to sangana kati sika oyo to mitala. Biso nyonsu to kota rapporte moko. Biso nyonsu zali atolata informe moko. Biso nyonsu zali atoyembaka ba koral biso nyonsu na ba koral moko. Mena kati na biso to yoka na kati to lo bana kati. Toko solo la kati. Makambo ye umeli mingi esali ba mbula na ba mbula. Tiki no tangu ni to continue ko vanda boye. Nakata koral to tala na kati. To lo bana kati. Batumi balen nakata paroisse ba lo bana kati. To tala na kati. Yangwa na papa matie lelo alobi batumi baleyo soki lelo bolisengani bolimisi moko alimisi muninga te tata nzambe azana ikolo peye pe bakulimisa yete na yango bandeko kubana lelo papa matie mutalobi ngate batu nyoso tozana karakter wana otozana likambo wana to sinisa yango pamba te mokilo to vande liwaye komi lokola mai. Lelo yo lobi ke ngana tata toyo kana soute na kulinga ke na lewa zonga ye biso kuna na lewa tribunal ya bato yo bakangana binemi na mokili ezali yao oyo nyoso to kosala kata mokili yo tozo yo kana te biso na biso na kata lingomba lingomba nyo se pa lingomba nyo se papa siminga mbango ezali meme pa na biso kaka te awa partout lingomba papa siminga mbango ezali batumi bale mesa to alo balanga te batala na kate koral moko. Les animaux ont été. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que papa Mathieu yango wana. Que nous avons dit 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 que nous Ye mango tata nzambe alobi batumi bale misatu soko basangana na komona nganga na zala bino elongo mais siko ne to vanda to zani to tondi awa to sangana na komba tata nzambe azana biso awa mama mwindo azana biso awa bamvola bazana biso awa mais batumi bale na kata na biso bayoka na kate batana na kate bala pana ndai ngana yeto kosolati liwa. Donc présence à papa tata nzambe na kata na biso etali na ngoyo te pa mate yo nzambe binemi na ndeko na mutu. Mvula mvula na biso moyi moyi na biso hiver lokola ibandi bodong mawaming alors yoko yana kata ndako nzambe na bineme na mutu nayo tata nzambe pe na likolo ako yoke la yote ako yoke la biso te nde na yango bandeko na ngai batata na ngai bamama na ngai wana nde conseil tozwi pa papa Matie na mokolo malelo nakonoko na ngai lokola mvula te na silisi na ngai bongo na komba tata mwana tata modimo santu amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laissez pas tomber à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire au siècle des siècles. Amen. De tout Seigneur, votre nuance. Voici les trois sentiers qui conduisent vers l'éternel. Voilà la vraie lumière qui te conduira. Voici les trois. Hein? 2, 3. Voici les trois sentiers qui conduisent vers l'éternel. Voilà la vraie lumière qui te conduira. Voilà la vraie lumière.
tiens la ligne. Tata mwana molimo monsanto materna biso ya lelo et pesa meli biso bongo na papa Selo Ntiangani Etienne le prédicateur du jour papa diacre Ntiangani Etienne qui a lu successivement dans la Bible dans le livre de Psaumes au chapitre 3 du verset 2 au 9 et ensuite lu les commandements des dieux, les 10 commandements dans le livre d'Exode, au chapitre 20 du 1er au 17e verset. Et pour le texte de méditation, il a tiré dans le livre de Matthieu, du chapitre 14 au 15e. Biso banso tolane maetata selo apesibiso ne papa pasteur a koleganasima ponakosala commentaire. Na kombo ya tata mwana ape tata molimo mosanto. Tozali na esengo mingi na mokolo na lelo ko recevoir parmi biso des frères et sœurs d'autres confessions qui sont venus partager la foi chrétienne avec nous. Et c'est un moment essentiel, ce n'est pas un hasard si Dieu a voulu qu'aujourd'hui nous puissions être ensemble pour que nous puissions profiter de ce temps qui est le temps consacré à Dieu. Dieu qui nous a donné 7 jours, mais il nous a confié 6 jours pour nous, et le 7e jour, aujourd'hui, doit lui être consacré. Donc c'est pour nous un plaisir de vous recevoir parmi nous, mais aussi de recevoir nos frères et sœurs Babilombé qui sont venus ou qui sont revenus d'Nkamba, Jérusalem. Nous avons suivi avec beaucoup d'attention l'enseignement qui nous a été donné par Papa Diacre. Azalaki profond na kati na matéya na ye akeyimbangu mais makambo ebele ezali oyesengeli tozwa. Toyembi banzembo ye alobi koyembe ezali kobondela mbala mibale. Toyoki ba prière eleki awa na profondeur nango na makasi nango nyonso. Oye mettre en exergue ma loba oyo et kei ndenge moko nakati na mateya. La conscience spirituelle. Batata na ba maman. Moto akoki kozala. Chrétien kaka soki azali na conscience spirituelle. Oyo ezali ko rappeler identité na ye. Oyo ezali ko rappeler nini ye akoki ko sala pe akoki ko sala te po ete akoka kozala chrétien dans toute confession quelle qu'elle soit. Tango tozala ki bana mike na kati na bakela sibanda awati na ba oyo batangi na mboka ba pesaki biso ba cours ya éducation morale, éducation civique. Pour nous expliquer, c'est quoi la conscience? La conscience est la voix intérieure qui nous dit qu'un acte est bon ou mauvais. Conscience, il y a moto, et qu'on a sa moto, telikambo, nazali ko sala, ezali ma lamu, to ezali ma be. Tant que tu es comme chrétien, tu prendras encore yango na nenga makasi pour te zui mibeko. Au sein de l'église Kimbangis, 3 éléments essentiels. Oye kola kisaka chrétienté. Bolingo mibeko na misala. Batata na ba maman.
Tata Nzambe alingi biso mingi. Papa diacre na prédication pe na sermon na ye alobi na biso atei biso na psaume 3 de 2 à 9. Tomoni kilo ya libondeli kilo ya komipesa na tata Nzambe po ete Nzambe akoka kobatela yo akoka kobatela ngai. Toko kiko zwa référence directement na psaume 27 verset 1 même jusqu'à 4 po toko yaka po na kozwa matea na tata Nzambe. Na maye oyo ye atei biso oyo David azalaki kokima pasi pe amipesi na tata Nzambe. Na psaume 27 de 1 à 4 malobi na biso: l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. Nzambe azali mwinda na ngai pe ye azali lobiko na ngai. Ngai na kobanga nani? Moto nyonso ya mipesi epa ya tata Nzambe kozalaka na kobanga te. Po ye alobi oyo nyonso mipesi epa na ngai azali lokola montagne ya Sion oyo ekoninganaka te. Yango wana tata maman, ayons confiance en Dieu. 27 verset 4. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel. Moto nyonso azali na posa ya kovanda na kati na ndako ya tata Nzambe. Balobi na biso, biso tozali ba ponami. Nous sommes des choisis, nous sommes des élus, nous sommes des appelés. Mais cela ne suffit pas. Il faut toko maba petui. Toko maba petui. C'est-à-dire bato ba kosale la Nzambe na solo na bolingo nyonso po ete to hérité ba bienfait nyonso ya tata Nzambe. Ba nzembo elobi na biso awa na kati na koreki na kati na dirigeant ba nzembo ebele ba tata na ba maman esengeli na biso toza na confiance ya Nzambe. Nzambe akosalaka likambo na hasard te, akosalaka oyo ye alingi na moto oyo ye alingi na tango oyo ye alingi. Yango wana biso banso tozala na confiance epai ya Nzambe na biso. Yango ezali très important. Nzambe na lisumu na moto apesaki punition na moto de la première à la quatrième génération. Lelo yongai na yo tozali na quatrième génération. Première génération to longité, deuxième, troisième, quatrième génération. Nzambe azali kolakisa miséricorde na ye alobi nous repartons à zéro. Parce que tozali na quatrième génération, c'est écrit dans la Bible. Est-ce que ngai na yo peut te repartir à zéro? Est-ce que ngai na yo to bwa ki nyonso o to sala ki ya mabe? Tina ya matea na biso na kati na pardon. Ba tata na ba maman, pardon yango ezali likambo monene. Soki mibeko Nzambe apesaki yango na Moïse. La grâce et la vérité est venue par Jésus-Christ qui d'emblée nous a pardonné. Yalobi na prière na ye na Matthieu. Alobi bolimbisana limbisa moninga na yo. Ndenge ngai pe nakolimbisa kabino. Nzambe limbisa biso ndenge biso pe tokolimbisa kabaninga na biso. Est-ce que ngai nakolimbisa ka? Est-ce que yo pe okolimbisa ka? Soki okolimbisa ka te, Nzambe akolimbisa yo te. Donc esengeli na biso tata na ba mama, po tozala ba chrétien to bwaka elamba oyo ya kala. Moto akoki kozwa elamba ya kala te. Atie ngo elamba ya sika to aliko tongelamba ya sika atie oyo ya kala ekomonana. Bizaleli nyonso tozalaki na yango to bwaka. Ye alobi tozo repartir a zero. Po na nini tokoresase oyo elekaki? Oyo elekaki ye si asokoli yango. Nzambe azali lokola molakisi oyo na liboso ya tableau avec un feutre. Soki akomi a efase. Soki afase azongisaka lisusu te. Boni boni ngai na yo tokozongisa yango lisusu. Nzambe asali ba projet monene
Nenge papa Joseph a Sambeli a on a Jérémie 29 11 ba projet ya paix ba projet po ete ngali na yo to ko ko bénéficier na nyoso to zali ko monde la passe na mokolo na lelo ya ngwana ba tata na ba mama po ete projet ya nzambe ya kitoko oyo a pesi na biso to ko ko zo yango base na biso il faut to limbisa na to longola nyoso wana to bwaka yango parce que promesse ya nzambe yango ekokoka na baye oyo bakosala na solo nde bango wana ba petui bango wana nde bako hérité esengo nyoso ya nzambe mais esengo nini kozala na moto soki alongi mokili mobimba mais a perdre âme na ye yango wana papa lobi to wela oyo ya likolo nyoso ekopesa mela biso de surcroît yango wana ngai na yo kimbangiste to yeba ke toza na 4e génération génération oyo nzambe a pesi lisumu mais a longoli yango po ye azali nzambe yango wana vraiment et pas itozali to longola to longwana kati to limbisana okoki na yo kozala mondimi mais soki olimbisi te nzambe akolimbisa yo te wana ezali liteya oyo epesami biso na mokolo na lelo po ete ngai na yo tokoka kosalela yango voilà oyo tozalaki na yango soki makambo mosusu ezali tokozanga te kobakisa yango na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosanto amen tika toyamba exhortation ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto merci.